Mbote. Bonjour, bonsoir, Bandeko na ngai. Bana Congo. Oh, y'a des pères et des mères, nga maman congolaise Bouekounsa. Des pères et des mères congolais. Na pesi bino mbote mingi. Lelo le 9 du 11 2022. Bandeko na ngana e na tongo ya lelo yo parce que trop c'est trop. Na ebite so toza na ba député ou bien toza na ba député. Po ba député mnyonso o ba kota na vuya na parlement wana. Ba suka kalokola bite kuteku. Oyo ba lo bakali banda yango ba lo bakana katite. Na yepo na Daniel Saf. Daniel Saf. Oyemi ke oyo kisaka bane Kongo soni na ndenge mukete bano kota na parlement wana. Omoni sa ki pasi na yo nyonso kokede iko na ponda libubu na yo. Daniel Saf obosa ntango za obrose libanda. Soit disozo ke do wele la mboka. Obosa ni ndenge za yo tambo la makolungulu. Soit disozo za ponda ko wele la mboka. Mais tant au côté na parlement, au moni colia, au vandi na mangeoire, au tamboli na biloko yoka na kota ma dans côté na vino po bado botama. Ti tango ba yoko pesa bino ba bitukana na ba daba salaire ba 21,000 dollars. Même na rêve na yo. Olota ka kote koko zo bon tawana. Olota ka kote koko tama na ba jipa bongo. Okoki koko sate parce que pas soudain dans la eco monana. Tango tota mama kolungulu po da Congo. Croyant que vraiment zo bunda po da Congo. Toko beta maboko koto to le bien enfin. Ba congolais pedo ya solo solo bazali. Mais leur côté la mangeoire. Daniel Saf. Bêtise na bêtise. Koswana na koswana. Daniel Saf, oyebi soni o yoksibiso ya malo o de leki. Na ebite, soki mutu wana alobaki na nini? Aza soki sentinel, soko alobaki na nini? Otali nivo yo utaki, po kitati na makolo ya sentinel, po bo koka na e nivo. Yo kasi ti oza eko ganga na balabala. Ozo ganga na balabala. Mena minute oyo za iko ganga oyo zo finga mama ya sentinelle a travers mama no fingi ba mama nyo sotu okanisi bato babetela kio maboko okanisi bato bakumbisa kio c'est dommage que mitema bato batala kangolo kwa kitala talate soki mitema bato batala kangolo kwa kitala talo bien ngenza baso ndaka le cœur et les reins onga ko buna na bato bele po liga ko tanga oyo ndenge bazo qualifier na kata mitema na bango onga ko buna na bato bele me yo lo bage ke oliga te balo bara ba mama bango ndenge ni ko finga mama ona mama ya butuana mama ya mutuana mutatinda ki mutuana sala soki nini na sala kio pe asala kio nini ngo Dieu finit la place où il y a Kengela Kana. Oyebinga, oyebinga tu bondis baléka na Congo. Oh, babéré la oyebinga. Lelo même nanzela ko ligate baye baye. Mais na l'air où on a zaiko tuna batu baye baye sorti baye biye. Po baye baye. Mais na lelo yo ba ligate baye babango lisusu. Oyebinga combien de batu? Oyebinga combien de batu? Franchement, on a la personnalité de et l'obéli na yo et tamboli na yo na nengobi na ebite soko bela ka liboma kala. Et l'obéli na yo na et tamboli na yo na ya mouta liboma différence exacte. Et l'on kozo ke se sabino ka abilama. Ye aza dango ya kopasso ka paska yo kagi kravati na kigo. Be boza la différence a tambo kete na ba raisonnement. Daniel Saf. Yo fingi moutou ana ke aza la manière te. Daniel Saf yo aza la manière. Comment on a eu autant de manière? Il ne fallait pas autant en public. Parce que pour un bateau, bateau, la personnalité. Bateau, il faut analyser. Bateau, il faut sagesse. Dans la minute, il faut que tu aies un bateau. Dans le moto, il faut que tu aies un bateau.
Toko poda mutu oza eko finga. Poti yo sede shena ki. Mutu wada vanyye. Selon yo kadisa ki avanagi niye po azo banga. Oui, ako banga bolo ko lem cho kagisa. Basinya lagi ke uza depite de merde. Ao banga. Me boye penasyo reza lagi basinya lagi ye mongoto mongo abo suwa. Nasiko, imagine toi yo wuti na somme. O kiti. Don, nakamu ango peti. Parce que mon conduit bino bozo sale là il y a qui tarati na toilette pendant que landa na ba kusu eza na toilette po bino nya so ndenge moko ndenge bo finga ke mama mari Nicolas nya a qui tarati na toilette o eza gouvernement nini nzabelanga tim Congo eza la Congo gouvernement boye bazwa nante mi kodi a boye bazwa nante ba raisonnement boza na okudo bazwa nante. Peu de belles le lobby, l'obal sous. N'a pas eu qu'on boit que l'eau malade, si quoi. Et là, on peut donner à Yelip d'Amoutouye Zawana. Dane Saf, yomte yomou boit qu'à ma malade. Ce qui m'a dit la beauté. Mais Kounan a parlé, ma pédant de quoi boit qu'à malade et belite. Kounan a parlé, ma bozana Jeannette, Kounan a parlé, ma. Kounan a parlé, ma bozana ba Rwandais, Nyonso, bazana ba groupe armé, Kounan na Est. Mboso tang à l'obaki, bo yorekde. Pepe mboso tango abele la ike bo bima na ma group arme. O yoka kite. Siko mbo wanane batubo kwa obwa kila maladi. Yomuto simi monopola obwa kila kabatu maladi. O mwe yo mibibi sike bo obwa kila kabatu maladi. Me bwa kila boba zombo mabiso. Bwa kila boba mvahir kwa na bako ngo. Yomu uta na bako ngo. Bako ngo ba mvahir ango. Bako ngo ba komiko boma. Bako ngo ba utiko boma garso mwako ba bwa kia na sea po ya maya inkisi. Siko ozo zela ni po kede siko ba bome la kia makilane ye tangela kwa kudu bwa ka kisi. Kom sa yomu te webo bwa ka ba kisi. Ela da mutu wa boma ki garso ana. Boyebo bwa ka ba mbasu, boyebo bwa ka ba mbasu, boyebo bwa ka ba maladi kwa adabiyo na bino wa kongole. Nyarugabu, avyaki wana vani na parlema. A contredire, oyo nyoso peple kongole, televisi kwa lobi, pa de dialogue, pa de negociation, pa de brassage. Et ça la mingi resulte ezate. Bako yiko kabataka arme na biso te paske na monde entier. Pays mokote, e kabataka ba terroriste nega bengi bangwana, akota bangwana arme, na ba grade moko plus élevé ke bada mboka, to mona na ote. Me bata oba ke la malade bangwana te. A contredire anwa elobi eza pays, eza decision ya biete. Bala moko elaksi ke aza mupaya. Me wana ne moko kaya kubwa kati. Wanane dadia safo koka iko bwaka. Kutu koko zonga nanda kuna koko bwaka mbasu za trotar. Wanane bo koka iko kangaye kuna na parlema betami. Pebo bimisi bango. Pobo yebi bango. Me bako liana bango bako solana bango bako seka bango. Bako seka na bango. Me ya telemi wana alobi ango petango bo ololi ya seki bino. Keli ridicule bozo bima partout. Etranje na kata parlema na bino. Ase ki, tango bo ololi. Po amoni bino feble, ba yeba feblesi na bino. E na libanda na balabala, danye safi yoko mi gagi. Na parlema, muno kwe kangami. Fobotika, fo arrete. Fobotika ko yoki sa peyi sodi. So ki ba kangi ya solo to baliki ba kangayo. Ba kangayo eza l'exemple. Eza te ma loko e to da rapo da bato baza ba ona problem te o bazo we la peyi e bino bato bozo bebi sa peyi boza la kalibada. Ma loko e fwe to da po da bato loko a bino. Eza te to da po da bato loko la ba mama loko la biso ba aje pusani ne bozo kane la po ma loko e to da. Eko to da eze to da kala boto nga ma loko a sika. Botika wa kendo kuzwa biloko wa batu, ba vyo ya batu, oyo muzea soma kala, bo yako lakisa, esala turu. Me esala ki turu poda ni? Esala ki turu ya pamba, ezalo kona, mwasa ndumba moko bo mkoza, mwasa ndumba keko denda, na moko yo, mobali na ye, azo sale fier, ya keko denda, kuna na mboko wana. Ndenge mboko na ndenge botinde kisongi miraji. Et là, on est en train de dire que nous avons bombardé à trois villages. Il y a Rwanda. Bon bombardé à ta boulding, à Tongi, Tongi, à Mbongo, à Congo. Ma casse, c'est que nous avons l'accès à Rwanda. Bino, na bino, na bino, ba Congolais, biceps et bimi. Et dans la bino, ba tebo continuer à parler, ma pote, ou elle est la peuple. Bonjour, bimi, ça biceps, ka da peuple à Rwanda. Bonjour, Denis. Bonjour, la boutamboula.
Tozos sepe ana 2023 te po 2023 ngo. To lingia ngo te po brassage le ki mingi ti na cité. Brassage le ki mingi ti na peuple. Toza su na niveau infiltration te. Toza na niveau occupation. Bo sala bo bima bo kende. Mo kondyo ya mo kondi peja o bako pona. Aya azwa mana boka ana asima makabuna maboko. Bongo bino ba traître. Toko boma bino avanto boma ba agresseur. Ingeta, ibo bonga mabu.